La Valti. Tine Gamora. Baninga bayembi n'anglais. S'il te plaît papa, gardez ma distance. Oyebite kembo keza mabe. Wana yo muto lobi. Ona yebezake. Ana moni yo mute mebeti boum boum. Oza. Sans machine à voter. Na moni mi soit pamba mais déjà na sentir beauté. Oh les hommes messieurs protège toi. Masque za nango kakademi franc. Baloko takat. La ta masque. Corona eza taka na mboka mundele. Docteur Mouyembe atike la biso makelele. Est-ce que yo oyebi ata mutu ayebi mutu akufinango. Olinge bandano ponzi makezali yonde tika makelele. Oseliki mwasi abonga kana kandate. Kote no ebongi ba zwela yango mbandate. Oza inconscient makasi ko corona eza late. Pourquoi toza confiné? Oyo Congo bilanda landa. Tozo kopie nyonso ya libanda. N'importe quoi. La Tamaske. Oh, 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 oh. La Tamaske. Oh, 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 oh. Osa cirque corona isa ezali na bandeli ba docteur ba ebisa biso ke corona est supporté à chaleur te lelo corona ezali yo mobutu na te baka corona ekomi koleka na to ya dollar boko ya nganwa tika koloba mingi mingi seke ba okosa biso covid 19 na Congo jaja na ndima boso makabi bembe boku fa akabo bonne lisolo ya vaccin sika wana RDC bino tu boko ma ba médecin il paraît bolier déjà mbongo ya OMS vaccin na bango baya nango awate tantine zela Natalie so vérité. Tango lye bilo kwa mbwanza la pena mbangu. Bongo na kuwanga na tandenge tina pasta wanga ni video na likangu. Ministre azwa to azwa te. Bon anala takaka pona zalaka ekenge. La police pa zalaka mu komprena. Malgré tout tu roba na raison. Si kondimi la ta maske. Me pingi kana malebo bomba ya mwana ya Afrika Roland Makolo now music baby nimowa ayarapakin man above entertainment.